toza kosenga ete lisanga lina ya bana mboka ezala lisanga kaka ya kokabola bifote to pouvoir ezala lisanga ya bato basangani mpona kosala ete mboka ekende liboso. Esengeli ke epai bakobengana na mosala oyo ezali kosalema, ezala bongo informateur, ezala bato baye biro, ezala buli bato ya gouvernement. Esengeli batia makanisi na bango na babengi réforme to mpe kosembola makambo ya liboso pa élection. Tozwaka likanisi wana esengeli loi électorale seni tofandisa yango malamu mpona kopozwe koutaka eta ya peuple ezala na polele, ezala na bosengo. Ibale esengeli ki gouvernement koya ezwa mikano mikasi oyo etali réforme ya secteur ya sécurité to mpe bokengi etu mpona kosilisa midulu ngambo ya mondele to mpe ya este ya boka. Ya misato esengeli kokamata mikano makasi na oyo etali bongo kita ya ekomi to mpe économique mpona kozongisa mboka bongo na sovereignty prospérité, parce que tozali komona ke tozali na pauvreté moko makasi nzoka te tozali na kitebele ezala kaka bokonzi ya kokabola te ya kosala. Bosengi mbula batari ezala na bato boni mpe informateur bopesi bacritère nini par exemple? Tosengi ke informateur azala bongo moto oyo akozala bongo moto ya sembo, moto ya bwanya mpe moto oyo akokutana na bato banso, parce que union sacrée esengeli kobengana motitaire ekangisa nde bana mboka autour ya makanisi. Tala eloko oyo ezosenga bazali moto moko akozala bongo na posa ya kosala oyo peuple eyebisaki président ya république na kati ya baconsultation na ye e apangisa masolo na ye na kati ya projet cadre programmatique ya bareforme. Bongo bato motango kozala combien na mbula matari? Tozali kokanisa eke mboka loko ezali na mikakatano soki tozali na bato 3,500 ekoki bongo kobimisa mboka na pasi. Esengeli ezala gouvernement ya mission to mpe ya lotomo bongo ekokozala te ke bato ebele mboka mpe ezali na misolo ebele te, mais ezali kaka mpe gouvernement te kosenga mpe ke bakabinet politique ebanda bongo ya mokonzi ye moko bakokola bongo nombre pour que makoki ya leta ekenda kaka na mosala ya kolia na kati ya bainstitution te me ekenda bongo na misala ya kotonga mboka. Kasi bato ebele bazali na union sacrée bokanisi bango nyonso bakosepela basusu baozanga bibonga ekomema matata te. Ya solo ezali pasi, mais l'État ezali nzungu ya bilei te. L'État ezali machine ya kobalusa mboka. Soki tokomisi l'État lokola nzungu ya bilei, alors tokokoma kaka na ndenge tozali c'est-à-dire ke bato bazali koya na gouvernement mpona kokabola nzoku. Bongo nzoku yango loko ezala mboka okomona ke mosala ekosalema te. Il faut se faire des makasi que le gouvernement soit la mosala malamu pour créer d'autres sources d'emploi et de richesse. Donc, il y a comme dans le gouvernement, ou bien qu'on compte dans l'institution, on a besoin de bomengo. Il faut que faire la bataille. On a trouvé qu'il faut tout faire la Licamboana, ils allaient peut-être casser, mais sauf que tous ont dit que Licamboana, on a routier, et bien, et vous m'en avez dit, c'est comme